Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Bien-aimés, yum tozo landanga na moment oyo, yum toza connecté na ngai na moment oyo. Nous sommes dans la présence de Dieu. Nzamba pambola yo na ndenge on s'est disposé na présence na yo. Je suis la servante de Dieu, la sœur Promédie Kanda, et soyez le bienvenu dans notre chaîne Affranchie par Christ. Bien-aimés, yum tozo landanga pour la première fois. Na sengi na yo vraiment on s'abonne na chaîne biso Affranchie par Christ pour la gloire de notre Seigneur Jésus. Penzamba kozanga te ko pambola yo, partager pe vidéo oyo po bandeko mususu et permettre bango ba ko rejoindre biso na kata programme o tozana yango. Il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ce genre de personnes. Bien maintenant qui na deuxième partie ya programme na biso o tozana yango, eza moment ya délivrance. Eza moment oyo nzambe na lola azo sembola loboko na ye pona ko délivrer ba vie na biso, pona ko délivrer mabota na biso. Yango place ozali me bien aimé kozala distraité na lingi to pambola nzambo asangisi biso pe to tika programme lelo na maboko na nzambe to bondeli au nom de Jésus. Éternel Dieu aux nzambe likolo na nyonso. Pambola mana yoza le maître des temps et des circonstances. Seigneur, merci na ndenge osangisi biso na moment o na présence na yo. Yawe to sengi mawa na yo Seigneur Jésus. Etalisama na vie à moko na moko kati na biso. Yesu masi ya makila na yo purifier pe sanctifier biso au nom de Jésus. Molimo na nzambe. Yaka yo connecter biso na présence na nzambe. Yaka yo disposer corps, âme, esprit ya moko na moment o na présence na nzambe. Oh Yahweh tobeleli nguya na yo papa. Tikete na moment oh Seigneur Jésus. Bobele présence na yo et régner kati na biso. Nguya na yo et se manifester. Pe le boko na yo nzambe. Et sembola na vie à moko na moko. Pona ko libérer pe ko délivrer biso au nom de Jésus. Pe te kozanga te ko tombola kombo na yo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Oui mais bien aimé, likambu na likambu ezakana tango nango. Bien aimé, la Bible dit chaque chose a son temps. Tant o tozana yango, eza tant o nzambende azo se manifester na kata la vie na biso. So koza d'accord nanga loba amen au nom de Jésus. Bien aimé, tangu oyo, eza tant ya konyoko ma lisusu te, eza tant ya kolela lisusu te, eza tant ya kozala ba esclave te, eza tant ya kozala manipulé par le ténèbre te, mais eza tant ya délivrance. Yo mutozo la nanga, nebisi yo tant ya délivrance et koki na kata bomoi na yo, tant ya délivrance et koki na kata libota na yo. Bime yo muto umeli tangu mulai na konyokwama na ba malade, na malédiction, na souffrance. Journal lelo eza journée na yo. Jésus-Christ est venu pour toi. Bien aimé, journal lelo Yesu Masia ayeka kapona batu oyo banyokwa mitan mulai. Est-ce que ça na mutu moko o anyokwa mi longtemps na kati ya bomoi na yo? Na ebite likamni ne nyokoli yo, na ebite likamni ne umeli na vie na yo, yo moko oyebi vie na yo, yo moko oyebi libota na yo, oyebi eloko nini oye banda ko banda na baboti na yo, ekiti na bomoi na yo, ezolinga ekende kolanda même na bana o bozobota. Bien aimé, makambu ya modèle wana nde nzamba ye ko silisa yango na journal lelo au nom de Jésus. Makambo modèle wana nde nzamba ye ko longola yango na kati ya bomoi na yo. Tozotanga liloba na nzambe ndenge nzamba azotambwisa biso toujours na livre ya Exode chapitre 3, tozotanga na 20e verset, nous lisons la parole de Dieu. J'étendrai ma main et je frapperai l'Égypte par toutes sortes de prodiges que je ferai au milieu d'elle, après quoi il vous laissera aller. La parole du Seigneur. Bien, mais pourquoi Nzambe a eu décision ya ko frapper ba Égypte na toutes sortes de prodiges? Pourquoi Nzambe a eu décision alors yemoko il faut akende ko frapper ba Égyptien? Bien, mais semaine passée totangaki toujours dans le livre Exode chapitre 3 totangaki verset 19, Bible le baki na biso, Nzamba ebisaki Moïse alobi, je sais que le roi d'Égypte ne vous laisserait point aller si ce n'est par une main puissante. Donc c'est une forme de résistance, mes bien-aimés. Nzamba yebaki que peut-être Pharaon na ba Égyptien ba libérer peuple Israël ba kotika bango facilement te. Pour
tes pharaons na ba égyptien ba libérer peuple Israël mais bien aimé esengela ki intervention ya Nzambe esengela ki loboko na Nzambe ekende ko frapper bango bien aimé nini eza ko résister na kati ya bomoi na yo géant nini oyo aza ko résister liboso ya vie na yo homme fort nini femme forte nini oyo banda apikama na kati ya bomoi na yo alingi kolongwa te nani oyo atelemi liboso ya mariage na yo alingi kolibere te binimi nani oyo akangi finance na yo alingi kolibere te o malade nini bien aimé oyo ekota na nzoto na yo banda ekota elingi kokende te ozozwa bakisi ozozwa batraitement ozoluka Nzambe ozobondela mais situation wana eza toujours koresiste bien aimé baka ya modele wana yango Nzambe alingi asilisa na journal lelo Nzambe aye mpo na baka oyo eza koresiste lelo Nzambe aye mpo na bagéant oyo baza koresiste oyo balingi kokende te bien aimé des fois eza na bacirconstance mosusu eyaka kokota na bavi na biso il faut bondeli il faut beleli nguya na Nzambe directement etiki bomoi na yo bien aimé eza na bamalade mosusu soki eye komeka eye kotente kokota na nzoto na yo il faut telemi kaka na baprière directement elibere bomoi na yo bien aimé eza na baka mosusu ekendaka facilement te bien aimé eza na bacirconstance mosusu elongwaka facilement te bien aimé eza na bamalédiction mosusu ekendaka facilement te mais bien aimé okomona na kati ya libota boza peut-être bachrétien boza bato boyebi liloba na Nzambe bobondelaka bosalelaka Nzambe mais malédiction wana bande evanda na kati ya libota ekendaka te euti banda na bakoko ekiti na baboti ekiti na bana mpe bandi lisusu kokita na baoyo baza kolanda de génération mosusu eza baesprit oyo eresistaka eza bacondamnation oyo eresistaka yango ekendaka facilement te yango esengaka loboko na Nzambe nde ya kolongola yango yango esengaka loboko na Nzambe nde ya kokweyisa yango bien aimé ntango mosusu wumeli na kobondela oza kosipose bakestion mais yango malédiction yango yanga etikali mpo na libela pourquoi yango stérilité yango ekangi bomoi na nga ekotika ngai to ekotika te yango situation oyo ekomaka na libota bato bakufaka kaka ekosila mokolo nini nani akondana libota wana nakufa epuis condamnation wana ezokita de génération en génération bato bakufaka kaka na bamaladi compliqué bato bakufaka kaka na baaccident bato basalaka kaka bacrise même forme ya kufa yango eregnaka na kati ya libota ebanda na bakoko ezokita de génération bien aimé échec wana evandi tambola ye na kati ya libota na yo bozotanga boza na badiplôme bozosalela Nzambe bozobondela mais bozokoka koréussir te eza parce que mutu moko atelemi alobi yo bondela na yo yo salela na yo Nzambe mais ngai nakokende te mutu wana aza nani oyo alingi kotika vi na yo facilement te mutu wana aza nani oyo alingi kolibere libota na yo facilement te condamnation wana nani atia yango na kati ya libota na yo malédiction wana nani akotisa yango na kati ya bomoi na yo elingi kokende facilement te binima ozoluka Nzambe mais pourquoi ezokende te eza esprit ya résistance eza esprit ya résistance mais bien aimé baesprit wana soki eza koresiste na baprière na yo soki eza koresiste liboso na yo oh mais devant l'éternel des armées yango ezokwea lelo mais devant le nom puissant de Jésus yango ezokwea mais bien aimé soki na baprière na yo ebandaki kolongwa te soki na basacrifice na yo ebandaki kolongwa te mais nga nayebi il y a un homme qui a été sacrifié sur la croix de Golgotha sacrifice de la croix ezoganga lelo na kati ya bomoi na yo mpe malédiction wana ezotika yo au nom puissant de Jésus bien aimé aucune circonstance ne peut rester constant devant la main puissante de l'Éternel circonstance nini
oyo ezotikala ezokoma lokola éternel na kati ya libota na yo. Mode de vie nini oyo ezokoma lokola éternel apparaître, c'est comme si etikali bongo mpona libele kokende te. Mais devant le nom de Jésus, ezo libéré bomoi na yo au nom de Jésus. Nalingi kaka place aux amis mes bien-aimés, banda kotala bomoi na yo. Mais le journal lelo eza uniquement pour na ba esprit ya résistance. Loboko na nzambe na journal lelo eza kokita spécialement pour na ba géant na o ba résistaka, pour na ba démon na o ba résistaka, pour na ba gens na o ténèbres apesa bango mission na kati ya libota na yo baza ko résister soko tinzi moto bango basali semblant neti bakimi baye kozonga balobi yo bondela na yo mais biso tokokende te toza wana. Au nom de Jésus lelo bazo libérer bomoi na yo. Au nom de Jésus lelo bazo tika libota na yo mes bien-aimés. Bien-aimés, et comme elanga na ba moment moko nazalaki tellement combattu, bien-aimé nabandaki kolala pongi te. Nakoki kolekisa journée moma na kati église, nakoki kolekisa journée moma dans la prière, mais une fois soki nazongi na ndako, soki kaka natie mutu na mbetu na lala, bien-aimé, il y avait des esprits qui venaient me menacer la nuit. Bien-aimé, ba esprit bandaki koya ko menacer ngai, objectif na bango ezalaki po ete baboma ngai, mes bien-aimés. Nakoki kolekisa journée mobimba da présence en Nzambe ya kobondela. Mais nabandaki ko se poser ba question, mais esprit oyo ezotika bomoi na ngai te, pourquoi? Nani ozoya ko menacer nga na bandoto na nga? Bien mais nabandaki kolala te. Butu nange komaki ya kotala parce que soko kangi misolali batu wana bazoya po baya koluka koboma nga, po baya koluka ko éliminer bomoi na nga. Mais il y avait un jour, mes bien-aimés, nazwaki décision na lebi lokola ba esprit oyo elingi ko libérer bomoi na ngai te, bien-aimé, na belelaki intervention ya Nzambe et na mukolo wana, bien-aimé, ezalaki fin batu wana bakendaki pona libela bazonga lisusu te jusqu'aujourd'hui na la kana kimia na la muka kana kimia ba menace wana etika bomoi na nga parce que l'Éternel s'était levé les jours là, parce que l'homme de Galilée a telemaki journée wana pona ko mettre fin na likambo wana. Esengaki kaka Yesu Masia ndaya ko benga na bango, esengaki kaka Jésus Christ de Nazareth ndaya ko benga na bango ko bimisa bango na kati ya bomoi na nga. Lelo peza mukolo na yo, mes bien-aimés, esprit nini eza ko tourmenter bomoi na yo, malade nini o enyokoli nzoto na yo, ata ba médecin balobi maladie wana eza incurable. Bien-aimé, Jésus Christ de Nazareth aza pona ba maladie wana o ba bengaka incurable. Jova Rafa aza pona ba situation wana, aza pona ba ka wana o ba médecin balembani nango balobi ovanda na yo konyokoma na yo te po maladi esilaka te. Nani oyo alobi bongo ye maladi wana, nani oyo apesaki ye nzela kokota na bomoi na yo? Jésus Christ de Nazareth akiti na nguya na ye pona kosilisa yango au nom puissant de Jésus. Bien-aimé, lelo eza mokolo ya délivrance na yo, lelo eza mokolo ya libération na yo, lelo nyonso erésistaka na bomoi na yo ezokweya au nom de Jésus. Place aux amis, mes bien-aimés, zwa position ya prière, zwa attitude ya prière, zala na décision, zala na foi, zala na assurance. Yeba que Jésus-Christ est vivant, Jésus-Christ le tout-puissant, Jésus-Christ capable au nom de Jésus. Alléluia. Bien-aimé, soki na makasi na yo moko okokaki kosila na bato wana te, mais aujourd'hui c'est Jésus-Christ yenda koti likambo yango. Soki na ba effort na yo okokaki te ko se libérer na malédiction wana, mais aujourd'hui Jésus-Christ a koti likambo wana. Soki na ba prière na yo okokaki te ko libérer libota na yo na kati ya malédiction, mais Jésus-Christ a koti likambo wana pe loboko na Nzambe ezo sembola na kati ya bomoi na yo pona ko délivrer yo au nom de Jésus. Banda ko tombola kombo na Yesu Masia, banda ko élever Jésus
le nom qui délivre. Bandako élever Jésus, le nom qui délivre. Bandako élever Jésus, le nom qui délivre. Alléluia. Bandako tombo la kombo na nzambe. Le bas Seigneur Jésus, na tombo lio parce que kaka yonde okosilisa likambo eumeli na bomo inanga. Bandako yebisa nzambe na tombo lio parce que kaka yonde okolongola malédiction o elata bomo inanga. Bandako élever Jésus. Bandako tombola Yesu Masia na kati ya bomoi na yo, na kati ya libota na yo, na likambo wana oyo ekangami na vi na yo, na likambo wana oyo eumela na kati ya libota na yo, na malade wana, na ba circonstance wana oyo eza ko se répéter. Il n'y a que Jésus qui peut te délivrer. Il n'y a que Jésus qui peut te libérer. Il n'y a que Jésus qui peut te restaurer. Il n'y a que Jésus, mes bien-aimés. Ce qui est sous te, ezana moto mususu te. Ce qui est sous te, ezana kombo mususu te. Seulement le nom de Jésus qui peut te délivrer. Bandako tombola Yesu Masi, alléluia. Bandako élever Jésus. Pona bolingo nanga iteo. Pona boyenge beni na yoe, pona makasi nanga ite, pona boyenge beni na yoe, Yahweh yo tonda na bolingo, Yahweh yo tonda na mawa, e Yahweh Yahweh nanga, kumama Yesu elikia ya basantu. Pona makasi nanga ite, pona boyenge beni na yoe, pona koloba nanga ite, pona boyenge beni na yoe, Yahweh yo tonda na bolingo, Yahweh yo tonda na mawa, kumama Yesu Yahweh nanga, kumama Yesu elikia. Yesu yozali nzambe, kumama Yesu Yesu yobongwani te kumama Yahweh. Bien-aimé, pona likambo na yo ezo dépendre na makasi na yo te. Pona likambo libota na yo ezo dépendre na maloba na yo te. Pona situation wana oyo umeli na kati ya bomoi na yo bien-aimé ezo dépendre na effort na yo te. Mais ezo dépendre na l'Éternel des armées. Banda siko koyebisa nzambe loba Yesu Masia soko semboli loboko na yo te na kati ya bomoi na nga mosusu azali te. Yango na moment o Jésus Christ telema na kati ya bomoi na nga. Bebe banda ko telemisa Yesu, banda ko telemisa Yesu, banda ko telemisa Yesu. O malade wana ezo senga loboko na nzambe. Bien-aimé, mutu wana kondana bomoi na yo azo senga intervention ya nzambe. Bien-aimé, la Bible nous dit après le prodige bana Israël bakozala libéré. Bien-aimé, le bana nzambe lobi après nzambe ko frapper ba égyptien pe bako tika peuple Israël bako libérer peuple Israël. Yebisa nzambe mutu akanga bomoi na nga po atika bomoi na nga ezo senga loboko na yo, ezo senga loboko na yo. Yebisa nzambe abanda ko frapper égyptien nyonso akota na kati ya bomoi na yo. Mutu nini oyo kabela embongo akanga bozwi na yo oyo kanisa ki ozo sunga ye makangi bozwi na yo akondane yo na pauvreté, okoma kotambola na pauvreté, okoma kovivre na pauvreté, ozozanga ya kolia, ozozanga ya komela, ozozanga ya kolata parce que eza na mutu moko oyo akangi finance na yo. Au nom de Jésus, bien-aimé, bandako yebisa nzambe lelo soko semboli loboko te, lelo soko semboli loboko te na kati ya bomoi na nga mutu wana kokende te. Yebisa nzambe mari de nuit wana, femme de nuit wana oyo akanga bomoi na yo abali yo na butu na moyo kobala ndenge nini. Yebisa nzambe soki asemboli loboko na ye te mutu wana kolibere bomoi na yo te. Bandako yebisa nzambe oyo eza temps ya nzambe, mes bien-aimés, oyo eza
ngonga ya délivrance ya bomoi na yo oyo eza moment ya délivrance ya libota na yo oyo elamba wana ya malédiction oyo ezipa libota mobimba yebisa Yesu Masia soka pasoli yango te bino bokozala toujours condamné. Il n'y a que Jésus, il n'y a que Jésus, il n'y a que Jésus. Bien aimé pour na likambo na yo, il n'y a que Jésus. Oza na besoin ba médecin te, oza na besoin Jésus-Christ. Oza na besoin aide ya bato mokili te, oza na besoin Jésus-Christ. Oza na besoin bato ba ko soutenir yo te, oza na besoin Jésus-Christ parce que kana yo eza kamoko grave parce que situation na yo eza ko résister. Bien aimé, osilisi makolo na kokende église, mais pourquoi situation eza ko résister? Ba situation modèle wana elongwaka kaka na loboko na Nzambe. Alléluia. Banda koyebisa Nzambe. Banda kobelela ye, banda kobelela ye, alobi amimonisaka na ba o balukaka ye. Bien, mais la Bible dit cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Maintenant Jésus-Christ est là. Moment yangoyo ya kobelela Nzambe, moment yango ya koyebisa Nzambe parce que na moment oh mes bien-aimés lito ina Nzambe za pona koyoka mabondeli na yo parce que na moment oyo loboko na Nzambe eza deja wana, loboko na Nzambe eza deja wana ezokota na kati ya bomoi na yo eloko nini oyo résista bambula na bambula de génération en génération au Éternel des armées aye kolongola yango au nom de Jésus. Jésus-Christ de Nazareth aye kokwesa malédiction wana o moto nini akanga libota mobimba avandela bino lelo azotelema lelo azozala renverser lelo azokweya parce que la main puissante de l'Éternel eye ko renverser au nom de Jésus. O ezo dépendre na yote, ezo dépendre na yote, ezo dépendre na l'Éternel des armées. Nani a sacrifié libota mobimba nani a sacrifié bino bokoma kokufa bozolanda na kokufa parce que ezalaki na moto moko a sacrifié bino lelo sacrifice wana ezozala annulé lelo sacrifice wana ezozala annulé par le sang de l'agneau, par le sang de Jésus, par le nom puissant de Jésus. Libota na yo ezozala délivré na séjour de mort, vie na yo ezozala libéré na prison ya maladie, vie na yo ezozala délivré na kati ya stérilité, na kati ya blocage, na kati ya chômage, na kati ya humiliation, na kati ya mépris au nom de Jésus. Oh la main puissante de l'Éternel, la main puissante de l'Éternel ezosimba bomo na yo. Jésus-Christ, il est l'omniprésent. Esika oyo zali azawana, place oyo zali azawana et le boko na ye ezokota na bomo na yo au nom de Jésus. Le boko na Nzambe na moment oyo ezobando simba esika wana place malade za ezolongola yango au nom de Jésus. Le boko na Nzambe ezokende ko renverser moto nyonso oya telemaka na vie na yo oya za ko résister oya boyi kolongwa oya za ko résister lelo azokwe au nom de Jésus, azokwe au nom de Jésus, azokwe au nom de Jésus, azokwe ya au nom de Jésus, parce que l'Éternel se levait. Oh, la Bible dit, devant le nom de Jésus, tous genoux fléchissent. Devant le nom de Jésus, toutes les langues confessent que Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Moto akanga bomo ina yo, azo fuka mana kombo na Yesu, azako confesser, c'est Jésus-Christ qui est le Seigneur de ta vie. C'est Jésus-Christ qui est le maître de ta vie. C'est Jésus-Christ qui a le pouvoir sur ta vie. Oh, yaza susu na nguyate. Tala ndenga azo libérer bomo ina yo. Tala ndenga tika vie abana na yo tala ndenga aza ko libérer libota na yo au nom puissant de Jésus. Au Éternel des armées, il est l'omniprésent azo localiser bomo na yo azo kota na kata libota na yo pour na commettre fin na règne ya ténèbres. Oh, la Bible nous dit le ténèbre ne régnera pas pour toujours au nom de Jésus. Jésus-Christ de Nazareth a commettre fin na règne ya ténèbres na kata bomo na yo pe na libota na yo. Oh, à partir d'aujourd'hui ténèbres ko régner situation en étiki bomo ina yo au nom de Jésus. Situation en libéré bomo ina yo au nom de Jésus. Moto wana bandi ko tika mbongo na yo, abandi ko abandonner libota na yo au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth.
Alléluia, Jésus, qui est comme toi, éternel des armées, qui est comme toi, l'homme de Galilée, qui est comme toi, Jésus-Christ, qui est comme toi, le libérateur des captifs, qui est comme toi, Jéhovah Rapha, Tangolobaka, Okokisaka Lilobanayo. Merci Seigneur, parce que vous pouvez accomplir Lilobanayo, la journée, la vie, à mon corps, vous se connecter dans la présence de yo, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Oui, mes bien-aimés, Nzamba pambola yo, opusanaki na présence en Nzambe. Zala toujours na foi, pe na assurance. Ndengo bondeli obeleli Nzambe. Situation des autres kabomo ina yo, au nom puissant de Jésus-Christ. Oui, mes bien-aimés, ceux qui nous s'abonnent, au s'abonner déjà à la chaîne affranchis par Christ pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. Mes bien-aimés, partagez mes vidéos pour bande comme sous pour rejoindre dans un programme où vous pouvez belle ensemble. Vraiment, je vous aime beaucoup. Que Dieu vous bénisse partout où vous allez. Nzamba pambola yo, to kutani à la prochaine. Toujours dans un programme il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ces gens de